Lokole bande ko balandi mbote na bino bisika nyonso bozwami bozolanda magazine d'information générale o epesaka bino d'information nyonso tout na makambo zoleka na communauté na biso congolaise en général na monde entier, beaucoup plus en particulier o esala makabongo na Afrique ngere awa na Afrique du Sud. Ngai komona ngai Fiston Pelende Tata Sedek tika to pesa mbote na bae oyo balandaka biso barataka radio lokolo masolo te esika nyonso bazalaka mwana mboka Francine Semente 001 les États-Unis mbote siko zombi na bosana te papa Hubert les États-Unis aussi yepeka 001 maître W John na bosana te tika to pesa mbote pe lo ngonia na sponsor officiel to partenaire na biso beaucoup la candidat Djenga Barabas unique et le seul ami vrai au atotika na kata Johannesburg bande ko lisolo le pesi pasi mingi eza mulaye banda kala lisolo oyo esa ta ba 10 ans mais ndeko bete biso to ko synthétiser yango to ko beta lisolo oyo le en Afrique du Sud mingi ba yebi yango e ba yebi suite na ngote to ko tanga kombote lelo pour ba permettre biso tanga kombote mais e ko senga na moko azwalité ya o pe atoli akopesa petoli lisolo za nini ezalaki na ndeko basi mibale bazalaki yana leki bawuta na Congo Kinshasa liboso moko ayaki tanga komi awa ndeko na yepe ya mwasi ayekoya ndeko oya mwasi akuta Congo ayekoya akuta ndeko na awa zalaki na mwana moko ya mwasi babanda ko vanda kana ndeza ya muluka ti mutu na mutangu oya vanda yepa ndeko na eta ndeko zuma papu en fait a monique a cet auto suffire moko a kene pe ko ndako na ye ti ndeko mso ya ki wana pe a zuma bali a bali akoma pe ça akoma pe na vina ye na mobali na ye ndeko oya kali boso na Afrique du Sud po ndeko nga butaki Congo ake Angola à côté de Cape Town et puis ayo ko vanda awa na Johannesburg azo mukanda kutu na Cape Town mais afana na Johannesburg siko ndeko oya kali boso bazaki bandeko mbale oya kali boso awa oya na sala mwana ya mwasi azaki na pire camarade na ye parce que entre bazaki no ba pire camarade na ye siko lisolo pire camarade na ye wana za nini avant de zonga masolo la famille na pesa mo synthèse mo kebo yeba moi identité ya camarade na ye to biographie ya camarade na ye wana camarade na ye camarade ya ndeko na biso otobeta lisolo oya ki liboso to comprendre pas l'autre temps à comment expliquer malembe pour comprendre ndeko azali na mwana ya mwasi ya muke akutaka porta Cape Town o ndeko na ya abala pe azala na bana na ye quelque part sur camarade na ye wana abala 3 fois bande to beta lisolo o bande ko Afrique du Sud ba yebi lisolo oyo camarade wana abala 3 fois mbali bosa balaki mobala bali basala autant d'années babi 2 ou 3 ans 4 ans je crois na kipeke penate ba ko divorcer mobala balaki na mariage religieux pile en église benabwe mobala juillet bali une année 2 ans 3 ans 4 ans zobotate tango zobotate mobala mais comment est-ce que yo fani na 3 ans 4 ans zobotate nangani ndenga na balaki en église na ke ozongisa en église camarade wana ya ndeko baki kozongisa une église libale kufi ndenge pasaka na chance mabala quelque temps après ajisi mobali mususu mobali wana pa juillet abali basali sur 2 ans 3 azobota kaka te mobali wana pe abengani libala sai nini ekufi donc de mabala ekufi pona ndeko na chance mabota ezalaka te tozongisa na lisolo siko ndeko wana ngapi muninga na zaina mwana ne moko wana ya mwasi zaina ba âge ba bia ba sero âge ba 7 8 ans 9 ans 8 ans oui 8 ans il se fait que ndeko wana akutaka mobali awa babalani mariage bakomi kofanda sikoyo papa wana oya balaki papa na pesa yaki na mwana na ya mbali papa azaki na mwana ya mbali siko mama pesa yaki na mwana ya mwasi basangisi bakomi bana mibale
ya mwasi azalaki mokolo par rapport oyo ya mobali bafandaka ndako moko bafandaka camarade wana oyo aboma libala 2 fois aza piriti kaya camarade ya famille ayaka mpe na famille wana yaka moko bato bayebani mpe na mobali na ye bayebani na mwana na bana nyonso bayebani mais ye sikoyo tellement est-ce que ofanda yati babengani ye 2 fois il s'est fait qu'il y avait un temps kutu oyo camarade wana oyo babengani ye 2 fois na libala akomaki kofanda pa camarade na ye wana afandaki je crois ba une année et puis aye kozwa mosala aki kofanda epai ya ye moko. Qu'est-ce qui s'est passé? Tant avofanda pa ye moko aye kozwa susu 3e libala susu babali ye susu na église babali ye mpe azwi mpe ake na ndako na ye mpe ya libala. Donc camarade na ndako na ye ndeko abala ye mobali na ye oyo mobali yaki na mwana mobali yaki na mwana mwasi basangisi bango na ndako na bango. Ndeko sikoyo ya camarade oyo tokobeta lisolo oyo ndeko na ye utaki apartir Cape Town ayaki akutanaki awa ye mpe na mobali na ye na bana na ye bavandaka ja keke mpe yapasa bana na ye mpenza bakabona. Sikoyo se fait que mutu moko atikaka éternellement te na mokili oyo ndeko sikoyo camarade oyo azali na mwana na ye ya mwasi ya moke ekosalaka bandi maladi ti maladi wana nazokatakata pourtant eza peta molai na okatakata pour comprendre très bien. Il se fait que camarade wana oyo akotaki nzela ya Cape Town ndeko ya moninga mosu oyo asabala deja wana akufi azwaki maladi akufi. Siko avant kufa il se fait que camarade ne oyo abengana ye 3 fois wana tellement allait go faire ndako camarade na ye akotisaki rancune entre deux ndeko leki na ye oyo abala na ye déjà ayaki abala bala na ye déjà babandaki suki oyoka na pena mingi te na ndeko na ye mpo na nini camarade oyo baboya ye 3 fois wana bandaki kotya songi ti bakabwani bayoka na asu te babengana apesu na telefone te ewumela en tout cas ewumela. Il se fait que tangu ndeko na ye avant kufa kuta avant kufa abengi ndeko na ye na telefone ozapi yaka alo solo na ye wana bani maladi ya hôpital bani maladi siko ndeko wana bani maladi oliba ke na hôpital ba ke na hôpital te wana sera corona te sera kala ba 25 na ndako tant ndeko na ye oko mbonde ndio so bela webisinga te ngani ali ko expliquer mwana mama na ngai tala kutu boye daya kutu yali kutu camarade na nga oyo mututaki nga na conflit yo ndeko na ngai tukona na conflit to kalimbisa ngai to so ngale to sala kabite ndeko nga za problème na yo te to ça bande en tout cas qu'est-ce qui va pas abandeko na siko abandi ko na ndako tellement akoma ka affaibli maladie akozoye alambeli alambi sorti azongi ba ndako na ka ndengo ye pa ke musala so awuti musala ya tali bango et puis akena ndako na ye. Il savait que malade comme grave siko mobali ya ye mutaza maladie. C'est comme ça qu'il y a moins qui pas moi ça robé la mère avec comme moi dans l'hôpital té. Si ko ndeko ya moi si mususu wana azongi pa mbala na ye. Abi papa, ndeno moi ndeko na ngakuna to ko tika ndako te foto mema ye to ke na hôpital. Mobali pe ya mobile na ye pa ye ba jusqu'au ndeko na ye wana. Na ye biso to comprendre les choses très bien. To comprendre très bien. Mobali siko ya ndeko oba kabona ki oba bengisa ndeko na ndako baya basola wana aki kobenga mobali na ye ba ndeko na ye alaki ne tasu ya bien te vraiment ba kene na hôpital ba kene na hôpital ba comme l'hôpital kuna ba kangi tellement malade c'est via qui makasi et puis l'hôpital garde malade azala tête oyebi tellement garde malade azala tête batika ka numéro batika kuna za ndeko na ye bataka ata kuti numéro mbal na yete bataya ndeko na ye wana ndeko na komana musala so alungwe ndako na tongo ake musala pour musala ekini hôpital ka ndeko na doki musala je fais que 2 semaines après ndeko na ye okufa OK tant ndeko na okufa siko makambunde e bandi siko awa tant ndeko na okufa basala ka bango mbale awa ya ka liboso na mwa boti mwana awa ndeko na ye ko ya et puis ndeko na ye pe aju ya bali na ya kena mbali na ye ndeko lesika kenda abota 3 bande likamusu ke bandi tangu ndeko akufa bengi hôpital ndeko akufi batu pe yete il se fait bataka ba ngolé tangu ndeko akufi basali pe matanga sito matanga sili kande za kinzonzi siko mobali aza muta avoyage kami mobali ya mutakufi azaka na temps na mingi te
mobala abino ça va être libala kufi boye bon moi na zai moi si ba vanda été na yabite bo sala ndenge nini ndenge sala ba sala kintonzi na pasteur mango pasteur oyo abalisaka moi si na ba pasteur msu vraiment ngai ndeko abala 3 fois na ba balisaka kaka na même pasteur kaka na même église en tout cas c'est malheureux na soki rapide na beaucoup ba détail ba pasteur ti siko qu'est-ce qui s'est passé mobala ji moi na mbali comment ça kusa kufit siko moi na moi si que se fait alors après qu'ils ont dit va passer ma ramener automatiquement moi na wana il faut que ne pas ni pande konae le moment là qui naie mais camarade oyo ba benga na 3 fois na libala devait 2 fois 3e fois na libala on a qu'est-ce qu'il a fait à 8 mois na ote nga fana soka moi oh yo so moi na attend que nani parce que ndeko na ye mama lek na ye mokaza a fa zo moi na ote nga fana soka moi na bité et ça la marande ngwana te mama leki a 8 mois na akena epa ina bilamba mwana mwana daki na 8 ans déjà okini ma 9 ans qu'est-ce qui s'est passé siko mwana sali 4 jours kaka epa ya mama leki na ya kina rotiki na classe mama leki na ya a démarrer mutu kagetika mwana classe tellement awane ko tanga na même école ko to ba no vanda wana et puis camarade maman na ye wana ba mesena ba mingi en complexité na mobali ya maman na banga kufa baki ko yiba mwana école ba yibi mwana école koto maman le kazela mwana zonga zela mwana zonga akela na mwana école mwana zate oh ba ko benga boye abengi sikoyo papa ya mbala maman na bango mais na auto ko so mwana classe zate ngani ote ko kipe mwana te mwana le alewa mwana nga mwana juillet papa na ye obokola ye azapa na nga ba mais ko so mwana ngani no bele mwana yo mama kufi nga mwana récupérer mwana ote na suka mwana ndengo wana azu mwana promesse zate et comment qui grave ti à corrompre même ba famille na Angola que non nga fana récupérer mwana wana ifa kende kaka za la pana ngai apana nga nzoka de camarade na wana bota kate ba benga libala abalole nga so mwana wana po afandisa ye epana ye akoma kwa mwana ye be promesse ate ndeko moi sipe achena ina se abina na sa na nga système ya wa Salomo quoi ba na mibale bo tokata mwana bo kabola kolo mwana ba ine te botika yake ndekuna kuna pe kozala à l'aise yango batiraki pa kende ga kuna ake kuna mwana kole qu'est-ce qui s'est passé siko eleki batin belé mwana so akola comme moi jeune fait comme ba 16 ans 17 ans yego to abota kaka te tango siko mwana ko ba 16 ans 17 ans jour ma fana kana ndako boye téléphone le mwana abengi obali ya mama ligina ye oh papa za oh ngana za yaka ko zwa ngai wa na ko zo wa po na sika bo bano fana liboso pa yo fana sika boso tant ba mama ba vie ba ko ya mais basi ba longa ba comme quelque part côté à Santon pour ndeko na ye bala imbala bien visa normal papa wana pe papa lek no wango fait mbala ya mama lek no wango a démarrer mutuka ya juillet na le pango no wango sika ba fana na porte à juillet qu'est-ce qui s'est passé oh mama la una nyo kola ngai kutubo ani no kola kutu ndenge ni susute oh non azola kisa ngai makambu ya mibali abino ngai musana bana osala na mama na yo musana na osala kaya ngo ndio comme des jeunes filles boye ngana ko bana bokola ote il faut bimaka pe oyela ngai moi quelque chose oh et ça boye abandi ko tsaye moi pression ça ne boye bon ba récupérer moi na azongi na ndako moi na fait un diplôme d'état te akoma déjà na ba 6e grade 12 moi na siko ya vandi siko ya ko vanda sikoyo et pas mama leki na ye tellement zai mwana mtio kuna zai na moi laisser aller pas mama leki na ye siko au moins rigueur mo bala na rigueur au sakanate donc moi na message de vivre na libertinage ko bima oh koto pa mama leki zai ka suki oye classe ndako kotanga il se fait que moi na sali 2 mois kuna ko quitter tanga ko quitter aye ko bima azongi pa mama camarade mama na nga kufana asengie pardon babandi suko fanda et puis si pas si bandiko bandi ko fanda qu'est-ce que la vedo et on s'est agité il fallait que ça na vie wana ah yo zonga wala camarade mama na ah yo zongi ah oyebelo ko sala siko il se fait que soupçon andi ko bima on dirait tellement yepé maman ni rabota raté et puis moi la comment des jeunes filles mon bal siko maman wana abandi siko kolanda petite fille wana maman wana ne muta pandi sango pota batuna ki mwana za pe bandi ko bete masolo
Moi, tellement que mon qui est coqué, leke, simbika raté. Alors, ndenga kima yi koto pa maman lek na ye koto e pesi passi. Moi, tellement que prêcher le kina pour préparer examen d'état, moral elle est bien té. Tant moi na fait examen d'état, moi na sai nini abimi nda ko wana akimi. Tant akimi siko nda ko, moi na bandi ko beti masoloto. O boke sangi nga mama lek nga pardon tala kutu boye iskana ya awa mama oyo kamana mama nga so ini singana gindumba na ko kata en tout cas et ça comme le voilà na ko so mibale pesa nga mbongo na ka ko pesa abiono ya boko linga pamba te bana za mwana mkati siko ndengwana ifona bana kozongisela ndengwana et pesi passe bandeko tala bana auto boko la bana bandeko mwana za yakina mama lek na etant za mwana mkifra ko tika mama lek na yazwa mais ozuye po o initier na bagamba be pona nini po yo botaka te obengana le bale pesi passe. Tango mwana wana kimi siko papa do camarade mama na ye atuni siko ye mwasi na ye mwana za wapi ona yebisika mwana za te abali siko kusana mbala na o okati na yebite yo ne ali obane de ko mwana mwana oyo boye aluma me bele ne ali alingi peso libali ate alingi libali ate po nini ba sous prétexte non mobali na ko landa mwana oyo yagina ndako nzoka ye mo nda bota kate mobali peut aller au sala banquette moi ça dit que on a côté mobali lundi moi c'est quand on au sala ma femme de chambre à lundi moi c'est quand on sala ma femme de chambre ba sœur nzoka de mobali moi si na ye tellement andai ko botate ya quand on de mobali mtabota raté 3 mbali ko fana ngo bota raté ko mbali mabota raté oh bibali sa balaka parce na bana bango déjà ya bade ko sala nini akome ko malibanda ye camarade ya mama ya mwana kufaki aba bana so mbali acha izebi po akokosa na mbali na ye batu batimi so mbali na ye ke mwasi na yo to omena mutentele to tanga kombote kana joburao mobali pas filer tiers ko découvrir que c'est vrai libala na yesu ekufi 3e fois pour nini kindumba na ko botate azo initier mwana ya camarade na ye pour na tike mwana camarade na ye te fanda pa mama leki na ye famille et peut s'y passer. Siko mwana tanga bima kuna siko mwana wandi ko telengana afada amabe afada ko mabe numéro ya mama lek na epe abungisa na ngote contact mama lek na abungisa et sika ba ko fa na santon ba longo na santon ba comme sika mususu ka na santon moye pa ke no ko wango ezati il se fait que jour moka ne zala ka mama lek na bango akena yovika na mukirite ko soma ponduma fumba bloka mboka na yovile akuta na camarade ya na ye moko boni mwana za wapi ote mwana kana pa abetele lisiko lisolo ke mwana ndenge nazwa ka ba botole console ka na betele bino wana eza bo mais mwana bina ko ambitele ngano awa ko changaka ba jeune garçon sakate kutu ndenge za lewa azana zemi na tese mtachezemi mutu mo intel apesi na kombo mutu wa kutu chana na osakanate et puis si passe mwana bande ko luka yo adresse na ko swati ay bosko bosa numéro mwana wala za numéro mwana te na ko luka ye pesa nga numéro na yo mama leki pa pesi numéro na ye pa tantine mwana biso moni mwana pesa numéro aya kozonga na ndako atasa na zemi banga te aya kozonga camarade mama na mpa kala wana ake ko luka ska amona mwana moto no mwana ndenge alewa a voyager ake a Cape Town ça boti kutu déjà bota ke na Cape Town siko mwana ke na Cape Town et pas ya nani ake na Cape Town pa nani ngama mali na zali o kutu neza le akutu ba sola ke na mbala ngo sola ke ndak bano fa eskamo ko wana mwana na kusona yesu mbali kutu ndeya le akutu zemi esala ye kutu yote mwana kutu lagi yote pese mbali kanda mbala bengani lisoza mulai bandeko et peut s'y passer donc tu peux ça conseil tala comment est-ce que ko so mwana ya mutu o ndeko bandeko ne bazali obe mama oyo camarade ya muninga ya bebe CV ya mwana muninga na ye ba camarade ya mukili pira za raté pira comme pirate tala comment est-ce que bebe CV ya mwana bato siko ndeza lewa mama lek na ye azoluka mwana na ye avis de recherche mais na yebite ba komona ndanga nini po apesi biso lisoto pesa conseil na ba camarade po trace ba camarade te mwana ndeko na yo aza mwana na yo tani mwana wandi ko souffrir siko akomona mwana na ye wapi mwana iprasa na Cape Town soki bomoni mwana moya mwasi ya mukia age ba 19 18 20 aza na bébé boye bisaye mama leki na ye wana bobenga biso na radio le coller na numéro na biso
067 64 320 85. Pour bien que je trouve ça, nous avons pour retrouver moi. Et puis si passe, émission et si liga ande ngwana lelo awa. Et ngebe ça passe. Tika ko wela kabana, moi la so za yote azaya yote. Moi la camarade na azaya yote. Tu ngate comprendre ce qui moi na za na mandeko awa te, mais za ndeko awa. Tala comment est-ce que moi si oyo abem si via moi na camarade na ye. Et si oyo maman leki na ye fallait récupérer. Na papa oyo papa beaucoup la moi mon bali ya maman na bango pe azana tort. Pour et c'est là qu'en complicité na ye ba gane ko yiba moi na wana. L'école et si ka o maman leki abane ko tangisa mwana et puis si passe bandeko. Si ka famille ça na mbutu boye bisa biso. Erreur eza pa nani. Et pas moi na yemo ndenga kima yiba maman leki na bango. To et pas ya camarade. Ya maman na bango o ade ko maltraiter ya la ndumba moi la sala tia lebe kimi to ira pas bobali ya maman na bango oyo azaki en complicité na camarade maman na makime mona et puis si passe to suki alelo bo s'abonner massivement na radio Lokole Masolo TV et pas pour mettre la histoire vraie to le à chaque fois ce qui ne comélioté ko cantate que ça histoire bon fausse Masolo Robeta ça pour édifier bande comme sous et différents bande comme sous muninga ko na mbeba to beti solo po yo ko na mbeba te to zo mayele Lokole to kuta yelo bi pour la libération sur radio Lokole Masolo chap chap et chara